Merci na bino bana poto bana mokili mobimba. Lelo bosola no na nga sa monter. Bobengi nga sa monter botuna nga mituna ebele botuni tuni nga na telefone yango lelo nga naleki a na Fox TV. Naleki na Fox TV mpo na kopesa bino biyano ya mituna botunaki ngai. Boss Tutu Kadiata lelo naopesaka nde biyano mituna bato batuna ye ngai. Bana poto babengi nga batuni ngai sa monter ndeni tozalaka bato. Esalama ndeni mpo tokoma bato? Moto asalama ndenge nini? Bato ebele bayebaka te, tomonaka na mokili tobima bato, tomonaka na mokili toza bato, toyebaka te towuta wapi, esalama ndenge nini. Bateya yango na eglise ya balobaka te towuta wapi. Lelo ngai nayebisa bino bana poto, boyeba lelo esika nini towuta, tokoma bato ndenge nini. Mokolo mosusu Nzambe ye avanda na bato na ye, bapige nde ezalaka mokonzi nyonso azala na babiro na ye. Nzambe na babiro na ye, bomoni nde nini biloko tosala sa mokili wana bamai babiloko wana mpo tosala eloko moko ekengela yango wana. Soki eloko yango ntoka babulene basala motu atuni baangelu na ye, bomoni tosala eloko yango nde nini. Mona moto apesa likanisi na ye, ngai alingi ezala boye, oyo ngai alingi ezala boye. Nzambe atali te lokola ngai aza Nzambe mpo nalekela baangelu na mayele, abi te mpo nasala sikoyo motu. Sikoyo motu yango bomona eloko na kosala biloko nyonso omoni na se na mokili wana naozwa wana otyango esika moko ekoma mutu. Baangelu babuda Nzambe, ah, biloko nyonso osali na mokili wana ekoma mutu. Abi te biloko nyonso nasali na mokili ekoma mutu ndenge nini? Nzambe ebozala bomona Nzambe asali mutu te asisi baangelu bando otuna mpe mituna oyo nini na mokili tomonaka toya na basuki na mokili tomonaka bazamba ezali bazamba tomona na mokili na nzoto ya mutu zamba eza suki. Nzambe atali lokola nasalaki zamba mpo natia zamba na nzoto ya mutu totyango lokola suki. Yango tomonaka toala bazamba minene na bazamba mike. Bazamba mike tobenga yango bilanga, bazamba minene tobenga yango baforet. Nde tomona mpe basuki ya mike tobenga yango bacoiffe, basuki ya minene tobenga yango barastaman, basuki mosusu ebima a na ndenge loyenge tobenga yango boyebi kaka ba mikolo bino bo boyeba. Basuki mosusu mpe bima na ndenge loyenge, eza mpe na bakombo tobengela basuki wana. Eza ndenge tomona na mokili bazamba nde ebotaka botaka zamba na zamba na ndenge nango oyo tobenga oyo eza bafleur, fleur mpe eza zamba. Me Nzambe ntango atyoki na nzoto ya mutu apesa mpe na bakombo nango nde na mokili topesa bakombo. Banjolo batuni Nzambe, grand prêtre, tondimi sikoyo na bazamba osali ebongo sikoyo na mokili tomonaka mai mbula ebetaka na nzoto ya mutu mbula ebetaka te mpo ani? Nzambe abi o na nzoto ya mutu mpe mbula ebetaka. Ntango yo omonaka ke moto asuba, yo omonaka ke osuba, yo omoni masuba wana eza masuba, me epa Nzambe ayebi ke eza mbula mpona bafurmi. Bafurmi bazala mpe mwasi na mobali batemi na mire basola bafurmi batala kaka yo oyemba mwa nde osuba ti osuba bongo yo omona kaka ozosuba epa bafurmi mama na mbula oyoka mpe furmi ayebisi mwasi na ya nde nini toyebela mbula oyo ebandi briske tokima ti furmi ayebisa moni mwasi na ye ke tokima mbula ebandi briske. Yo oyebi te omona masuba emepa Nzambe eza mbula bafurmi. Na mokili tomona bambula po ebeta mbula mosusu ebetaka mbala moko, mbula mosusu po ebeta esignalaka nanu elingi ebeta, tomona bakake bambula bato moko ya mbala moko toloka bato basubaka na ndako, olali oyeba te osuti kosubi wana eza bambula tomonaka ebeti esignale te. Bambula mosusu tomonaka mpe ebeta bakake ebetaka na nzoto ya motu, kake ebetaka boza mikolo kake eza mokinza to tomonaka olamuki olingoki osuba omoni kake moko ebeti wana ekomelaka motu nyonso, ozala moto ya mbongo ozala mobola yango mpe na mokili soki kake ebeti ekipaka te. Ata na Gombe kake ebetaka te, bana Lyon kake ekobeta, bana Marseille na Lubumbashi esika nyonso kake ebetaka. Donc Nzambe asala mbula briske na mbula bakake yango mpe biso tosubaka ya briske na ndako na butu na masuba mosusu ayaka esinelaka kake yango nde ebetaka bana poto. Nzambe asala erreur te. Banjoli batuni tomona na mokili sanza eza me na nzoto mutu sanza ezalaka wapi? Nzambe abi te omoni sanza na nzoto ya moto eza misu, babi ya solo ya misu. Batuni su Nzambe, Nzambe osali bangomba na mokili me na nzoto mutu tomona ngomba te. Nzambe abi o ntango bino boza kovandi bomoni mwa mwasi moko aleka peto misike peto asuka na bebe o simateria nsima oyo tolulaka wana yango nde eza ngomba na mokili. Bangomba mike ezali na bangomba minene. Bangomba minene eza bamangengenge, avant mata mangengenge bamata yango na nzete. Yango wana mpe Nzambe asala mwasi mosusu omoni boye aza masoko minene aloka mangengenge. Siko mwasi monene wana avant mata na ngomba wana basalaka nini? Omela lofimbo londokas akoro kita mata eza banzete ndenge kaka tomataka mangengenge na banzete mpo eza ngomba monene. Ndenge mpe tomonaka mwasi oza na ngomba monene oya bongo te, fomela mako kita mata mwa nini biloko tomelaka na ezaka nini? Eza banzete te, eza mabende. Tomela yango mpo nini? Tomata ngomba te. Yango wana bana poto na mokili, Nzambe aza nyonso sala na mokili, atiako kaka na nzoto ya mutu, alukeli yango esika yango esala nini evanda. Merci na bino bana poto. Ya suka na kosukisa lelo, boyeba bino bapasteur, bobongisa maloba koloba mpo na bandimi na bino, bolobaka bilobaloba te. Pasteur na biso lelo na église aoteya oyo, ngai naza na boyambi, na boyambi naza nango, ata namoni lion nakobanga te. Moto aza na boyambi, ata omoni satana okobengana ye. Pasteur ateyi biso boyambi ewumeli te, kata pasteur aoteya, toyoka na kwe kuna moyibi bauti oyiba, bapolisier bawana na moyibi, bamoni moyibi aleki mbangu, batali te mbangu eza ya biso to totindele bachef policier, batindi chef policier aala na moyibi wana. Pasteur ateya biso, ngai naza na boyambi, ata namoni lion nakobanga te. Moyibi akima kima, tali mbo ndenge alandela nga, chef policier alanda ati suka nakotaka na église oyo bato baza ebele, mbo abunga nga. Moyibi akota na église te, akoti mbo batali loka batindaki eti suka atikalela nini, alandi moyibi na église, mbo akoti, moyibi akoti. Mpasi ntango amoni chef policier ntango molaya, mpasi akimaka te. Na biso bandimi na permanence wo esika mpasi abatami, esika nga mpe na abatama, nayebisi pasta, pasta, yo lobeli na biso nini na boyambi oza nango, okokima lion kutu so omoni obengani, omoni mbwa pamba, chef policier okimi. Mpasi abi yo omoni na bible balobela mama mbwa, ngai nateyaki bino lion to nateyaki mbwa? Mpasi va se défendre. Merci na bino bana poto. Lisolo na ngai na sa moto na bino lelo ekomi na suka, mais tokomi na suka te mpo naza kaka na bino. Oyo eza premier numéro, deuxième numéro eza troisième, ti tokoma na suka. Yango bino bapasteur, bozala na maloba bien koteya bandimi na bino, ndenge promo Martis Kaungu alobaka, bozala maloba bien koteya bandimi na bino. Bato bazokufa, bazosekwa, bazoyeba te bakendaka wapi au juste. Bauti kobenga nga, moninga na moko abenga, ayebisi nga samo te ndenge bamusicien Congo basimba bakisi makasi boye, soki bakufi bakendaka wapi? Nga alobi te, ndenge bamusicien Congo bakufaka basimba bakisi makasi boye, esika bakenda toyeba te, fo tolandela bango. Nde tosalaki suivi, toyeba bamusicien biso ya Congo bakendaka wapi. Nzoka bazalaka na lola te, bazala mpe na lifelo te, bazala na katikati wana. Nga na kamwe, mokolo nakendeki kuna na okamwa na binde nini batie bango na lola te, batie bango na lifelo te, batie bango na katikati. Babi te, na lifelo bato bakotaka eza bato basalaka mabe mingi, ndeti na Congo bamisien na biso basala mabe eleki mingi, me batya bango kuna te, mabe na bango eleki ebele, kota bolamu, bolamu na bango mpe eleki ebele. Nzoka papa Lutumba nde ake kuna, akutaki sikoyo papa Wemba deja kuna, akonza amonela bamisien nyonso bazalaka kuna, bapapa Wemba, bapepe kale pane baloba eloko te. Papa Lutumba ntango ake soki alingi amemaki mokolo kuna, eh, papa Wemba bude ye mabe, eh, ata eh, Lutumba nini otemelanga nini, ngai nakufa liboso na yima bakufa nde ezala yo olengisanga nini? Eh, sikoyo Lutumba atali, ah, ngai mama nyonso nasela yo oselanga awa, eh, yo olingi olengisa. Eh, bana poto bolimbisa, nabosani, nabosani mamu na aloba bato na ata bakomi osi bakufa deja, eya na mpe poisson na vui, nakosi na bino ya mamba lokuta, nakosi na nga mamu na aloba bino eza mamba lokuta, ya na poisson na vui, nakosi bino, nakosa bino, bota bokasi yango mamba solo bobangi. Bon, mingi baotuna sa moteur oza mwana mwasi to mwana mobali? Naza mwana mobali oyo atie tembe. Diego, yo otela bon, yo otela bon, Diego, yo otela bon, na mwana mobali, yo otela bon, yo otela bon, na mwana mobali. Merci na bino bana poto. Ya lelo lengai napesa bino yango wana, nalakisa bino ndenge nini moto asalama, ndenge nini Nzambe azwa likanisa kosala motu. Ngai na bino tokomi na suka, tokobosana te topesa mbote na bato oyo balingaka biso, bakanaka kosoutenir biso mingimingi. Frok TV, bosabone massivement, bosabone massivement, massivement, désormais, désormais, troisième, quatrième, titre okóma na sansormais, bosabone massivement. Merci nao na bos Tutu Kadiata, motema malamu nde tomonaka na mokili na siècle nyonso. Nzambe asala mutu moko motema malamu makasi azala. Na ntango kala tomona Nzambe asala ba Jésus mpo na motema mawa. Eko leka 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 basimoki mbango baye mpo na motema mawa. Na siècle nyonso nzoka Nzambe atina moto ya motema molamu moko. Na 21e siècle tolukaki ye tomoni te, nzoka mpe Nzambe asalaki azalaki nde na poto. Eza yo nde boss Tutuka Diatado. O motema malamu ya siècle oyo. Merci na yo. Nakobosana te Mwanda Darly Noël. Dave Kambamba Seke Seke. Maître Kunte Kite champion le deux Congo. Moto ya makasi ya poto, na moto akobeta poto mobimba. Maître Kunte Kite. Merci na bato nyonso balingaka nga Mirada Buda Miracle. Lino Fimbi, Bonne Prince Kasongo. Bonne Prince Kasongo. Hervé Chouele, nakobosana te. Réal na ngai. Hein? Réal na ngai. Bien, merci. Balingana natanga komoni makasi mpo boyoka. Napesi yo mbote. Napesi yo mbote mpo na mosala kitoko osala. Ya lelo tokomi na suka. Ngai na bino tokutana na numero mosusu wana oyo ezoya. Merci.